ya makasi ayebisi peuple boyeba te mboka ekufa te. Mboka ekufa te oyo alingi akufa na ye akufa na ye amikanga singana kingo akufa na ye. Donc mboka ekufa te. Po mboka se ekufa moto okamba bato bakufa. C'est kaza président ya bato bakufa. C'est que Chilombo ake na morgue ake kamba bibembe na kati ya morgue. Parce que mboka ba vivant bakoki kokamba yango te pa moto azo considérer que mboka ekufa. Ranson azali partisan ya Bahati Lukwebo azali na kati ya union sacrée. Ranson ne peut que akoy sabisoni. Leti wera pena sabisoni. Alors on bana bisote. C'est un aventurier qui s'est évadoué dans la nature boye. Atambola a longwe koto pa Kabila. Asali campagne alien bongo. Politique wana ya kolwa oliaka mbongo wana yango zo mona toke. Gentini asali makambongo bila asali wana tokobenga ngo na politique faux fuyant. Ezali faux fuyant. Gentini ayebi bien aliaka mbongo ya taxe ya wenzi wana. Aliaka mbongo ya taxe ya wenzi wana mama ayebi yango très bien. Tango amoni bato akufi alinga saka to suspendre ngo banda kala zalaka wa po suspendre ngo. Tango ndeko lia mbongo. Azolia mbongo ya kwa ya marché wana. Et tant collaboration de tous biso to voter ki bango te. Biso de voter ki bango te. Yango wana moi to za la collaboration exacte. Lokolo ba yiba ki bokonja ko yiba. Bango pe bazo gérer bokonja bango na ndenge ya muyibi. Mais biso peuple to lobi boye. Peuple a souverain. Vision News télévision ici ngo ezali na ngambo na nga koyeba ke boza vraiment ebele branché nangonga oyo kolanda Vision News télévision partout dans le monde na émission na bino bolinga kamingi masolo ya mboka oyo ezaka bongo présenter na bino Cadet Muswamba Sugasho la patriote leki na bino oyo amesana ko servir bino na tango nyonso pe nangonga nyonso na mokolo mwalelo na kiti na base résistance ya quartier 3 o wapi bai bai la muka basanga na kapena na tina kososola maip matali politique pe avancement ya mboka na biso. Alors na mikolo nga to pe na plateau nga mokolo malelo nazali bongo na mwana mboka Hervé Matata o wapi toko betane masolo na maye matali seni ya mboka na biso toko bela pe lisusu événement o elekaki na matali kibala pa mate ba décision et sili kozwama na tina ya wenzi ona ya matali kibala toko sangisa pete kolobela makambo ya bakulu na o basili kozala rénuméré na ngambo ya Kanyamakase sekuna yango ndezali ba sujet oyo toko décortiquer na émission na ngai ya mokolo malelo yambo ete toko bana émission bo bandana ko s'abonner massivement bo s'abonner vraiment bo liker bo partager na sima ya bilili gotenzo la tima mobile ambition fongolela nga chant en fait que papa Hervé to zalane na kati ya plateau. Hervé Matata mbote na yo. Mbote maman Claudette un des journalistes vraiment c'est mon makasi de rotala biso awa na quartier 3 base wa pesimi motema ya combat du peuple, combat pour la libération du peuple. Et ça des bases de comprendre ma cambo et sauver Mboka vraiment donc. Bonne santé. Vraiment dans le merveille au qui na uta qui tourner ma casse na niveau qui quiti. Kendeka toujours ko vendre sa base la révolution pour na rotambusa Mboka ko luka nenga ko libérer Mboka donc to ni tour yo événement to linga to sala. Et ça la mapena Congo mobima parce que libanda nyo se comprendre que congolais vraiment alingi subuzo baté une organisation peut fonctionnement Mboka na. Yambo ete banda émission na biso to compatir non ensemble na ba basili ko perdre ba membre de famille na bango ko panzi ya matali kibala na câble ko e katana ki mo na se ya mbula o esela ki mukulana to koki ko compatir na bango là juste un mot pour na bango. Oui ndeko en tout cas vraiment ça me va vraiment droit au cœur. Kota la bande ko nangai o ba sikombe ba tomber na liwa bakana kite ya mbala kata liwa moko ya pona ko manque ya organisation ya mboka na biso. Donc kimoyibi ya bato côté que la bato mapango na se nzela ya câble ya courant ya inga nde ele ici bande ko na biso e bomisi bande ko na biso bo moyi ba perdre bo moyi. Yango na to banina ko pesa bango na nu mabota nyonso oyo sika zwami na bo sanité ezaka oyo matadi kibala te na bakisisu bande ko na biso o ba uti ko tika biso na bitumba oyo incursion ya ba rebelle ba kota ki na Est la République démocratique du Congo Kodeko e bomi plus de 56 personnes na sol la Congo même jour na accident wana o salama ki ya matadi kibala na bakisisu bande ko nanga bakufaki na mutuka awa e ba uti ko baluka awa na maichanga na bande ko na biso so ba uti ko kufa na nsele
Donc tu dois comprendre si aussi ces gens même les religions ni nakata mboka eux sacrifier peuple congolais. Donc je compatis avec toutes ces familles. Vraiment donc on est ensemble, la vie continue. Ande ko bungisi bato mais Congo ezamboka na biso toza de kier na bino. Mais il y a des sujets sur le côtoiement, Masiko et pas le gouverneur de la ville Chantini Ngobila. À celui que Mokano était Bakanga Wenzewana. Na ebite pona yo moni zali kanisa malamu kokanga parce que ne bakangi bongo ba mama ba banda côté kawana ba o ba kufi mais ba o ba zikala ki wana ba perdre susu ba biska ba banda côté kela to mona ki attend bakanga kizando o moni bakambosele maki lelo o bakangi susu marché matali kibala pe ba longoli are wana o ezalaka ko uta mitendi kino matali kibala décision sili ko zwama ba longola ba to place wana o moni ndeni de likambo Gentini asali makambo Ngobila asali wana to benga ngona politique faux fuyant ezali faux fuyant. Gentini ayebi bien alia kambongo ya taxe ya wenzi wana alia kambongo ya taxe ya wenzi wana mama ayebi yango très bien tango amoni bato akufi alinga saka to suspendre ngo banda kala zalaka wapo a suspendre ngo tango ndeko lia mbongo azolia mbongo ya coin ya marché wana etango bato ba gouvernement provincial ezoteka mapango na se ya antenne wana ya pylône wana ya inga Gentini ayebi makambo nyoso tu. Donc, il ma fuite de responsabilités. Akima sunu la balinga msuberto yebi ke Gentini et loko sali ezali nango faux fuyant. Bato wana soki bakufi ezali na désorganisation non d'abord. Pour ngai vraiment il faut bakanga Gentini Ngobila. Bakangi lisusu administrateur ya marché. Bakangi na bato musu ya SNEL parce que manque d'entretien ya ba câble wana. Banda basala batia ba câble wana. L'époque à Mobutu Tina Mokolo lelo entretien dans la maraté. Donc vraiment erreur on les a partagé dans Mutunyoso. Les a partagé dans Bango. Toko banda pe na Chilombo. Et là quoi comme singa mama avant ba suspendre oyo. La koti wana pona na Nathalie Salikambo. Motoye kolé la bato va perdre ba vie. Yo memi bato na ba drapeau ba kumisa boye ba mama. Est-ce que bisinga bato azana maweza sous place à campagne électorale? Donc ça ne pas si makasi. Tolobi que biso ba congolais bande ko va perdre, biso ba congolais to perdre bateau bande ko muso va perdre membre ya famille. To sengi ba responsabilité wana ils ont établi. Ba kanga Gentini Ngobila, ba kanga administrateur ya marché, ba kanga bato SNEL. Soki ba kangi bangonde wana to komona que non gain de cause ezali bande ko muso va perdre biso. Ceux qui bande quoi il y a peu perdre pardon basili ko c'est ko décréter 3 jours il y a deuil national natina ko compatir na bato bakufi na matali kibala kuna pourquoi pas l'état congolais akokaki pe ko considérer likanisi wana en fait que Kinshasa mobimba tolela ensemble deuil national wana ezala considérer pour na Congo mobimba même pourquoi pas ekoka ko sala ndenge wana ndeko bandeko bakufi ba ebite za responsabilité na bango bako sala yango te. Bango bakolinga basala kaka matanga ya Etienne Tshisekedi. Bakolinga aéroport Anjili koma na kombo Etienne Tshisekedi. Tshisekedi atonga aéroport Anjili. Wala likanisi ya député ya outi. Kasi te batindi aza stimulé. Batindi bongo. Soki bakongole bandimi yango aéroport Anjili koma Etienne Tshisekedi. Bakolinga kaka journée wana Etienne Tshisekedi akufelaka lokola ye muta akufa liwa moko koleka ya balumumba ya batonyo surtout batia mokolo na me ba congolais bakoloba yango te. Oyoki société civile oya Est République démocratique du Congo. Et télémé les BTCT. Ba décréter bango moko deuil national parce que perdre plus de 56 personnes. En tout cas vraiment donc ils a pas si makas faut décréter. Boyoka kiawa président oya kufaka na Tchad. Chilomba welaka et heureusement ba congolais bazaka vigilant. A Tchad deuil national là. To tunier oya kufi na Tchad za congolais. Oya ko Tchad deuil national kata Congo. Donc maman bakolinga yango te po babomisi bato na nko na bango. Bato bakufi na matadi kibala bakufi na nko ya manque ya organisation ya gouvernement. Bateka kama pangu te na se ya pylône ya courant. Gentini Ngobila zwaka mbongo wana na utaka kobisa yo. Donc Chilombo yebi ke mbongo utaka matadi kibala ekota na kata caisse. Wana basali faux fuyant pour suspendre bato bakufi déjà. Faux fuyant. Alors deuxième chose sur le plan social. Wenze wana ba maman batikali maboto etikali il faut luka susu ba lukela bango esika ba pesa bango ba kende kosteka rapo Congo to vivaka kaka na koteka na to du jour donc ba pesa bango esika koloba te que ba longola bango ba longoli bango ba tie bango wapi na weseto wapi ba longola bango ba pesa bango esika po ba kende koteka mabota musu vivre
En attendant que batongela bango wenze bazala na lubongo parce que mbongo moko bimaka il y a 15 mois passés pour que batonga wenze wana malgré que salema kite en attendant que batongela bango wenze bazala nanu balonga na place wana pour éviter danger mususu mo te que za peka malamu wenze d'abord wana nous condamnons wenze ko za la place wana te mona ka soki ba remorque s'il faut et ya ka na ba victime na matadi kibala donc eza place te za destiné za la wenze wana déjà yebani. Donc, bandeko soki bakola bango sika, oui, eza malamu. Ba déplacer bango, baluka bango sika. Ke batika bango na nzela kaka boto. Yebi ke bango bazora ba décision, bakomisa bango tina suka te. Bapanza wenzi azando. Balobi ke bakopesa bango sika soki na zikida soki wap. Tilelo. Tilelo. Zando tonga makate. Donc yango wana pa mama na ngai pona ko boya ba promesse moko irréalisable o tilo mbapesa ka peuple. Elongo na bakitani na ye. Elongo na batonyo surtout yango wana tolobi keno alukela bango esika apesa bango esika po ete basala musala na bango bateka biloko bana bavivre na mabota na bango. Merci beaucoup moi Mboka Hervé Matata to betali solo ya Seni Pambate d'ici le 7 février oyo élection provinciale pour la gouverneur et ba vice gouverneur et zo banda c'est le calendrier ya moi Mboka qui moi Mboka Denis Kadima et zo banda après la élection provinciale au lobi ndengeni wana ezali ki moyibi mama na ngai wa Denis Kadima aninga sakana peuple congolais on a loba na yo ba blague aninga sala wana ndeko na ngai yeba ke kosukela bango mabe. Denis Kadima abima na volonté ya peuple te bakenda kozwa secrétaire exécutif ya IDPS na Afrique du Sud baye na ye batie na kata Seni esuka wana te bakamati bakasaye belebele batonis na kata Seni na bulu ya boutique mama yo si omona wapi babimisa calendrier électoral asalisa élection bakabola élection présidentielle esalama na mwa mususu élection provinciale na législatif et ça la manamwa mususu au moins que ça qui moyibi parlement na nuyango wana et ça na désordre baza na vacances parlementaires et loko wana faut ça objet wana faut ça débat na kati ya parlement yo ko na publier loko sera le sa proposition à ça la proposition mais proposition wana biso to monique banimba sakana nous allons appliquer l'article 64 de la constitution. Denis Kadima est en train de provoquer la population congolaise na ba passe na biso ne loko te ba la biso baya bakabela bango deuxième mandat ya moyibi eko simba te peuple ya touro yo aza déjà déterminé biso to kosala coup d'état te biso to kosala rébellion te biso to ko utiliser kaka ndingisa ya constitution o epesi biso article 64 ce sont des blagues. Denis Kadima makambo asali eza non événement eza aventure eza comédie donc eko sala maté. Alors, il y a réponse à peuple calamité. Quand on a même calendrier, on a tout le monde que élection en 2023, élection présidentielle, au total, et qu'on a la liste soutien en 2023 et comme ils vont pousser en 2026. Na évité, aux hommes on a le lengeni. Maman na bengi on a politique to benga ngo ballon d'essai. Ba dendisi ballon, bata la réaction peuple. Est-ce qu'il y a kondima yango, toi kondima yango te. Mais tu ebisi bango nde ba dendisi ballon wana to sentir ballon les na mu pepete. Bozo comprendre te ba tourner à président Eli Martin Fayulu zo sala. On a fait avoir bande konanga diaspora. Touro yo to lingi to sala te que non. To bimina nzela to zongi na bandako non. C'est l'application de l'article 64 jusqu'à ce que Chilomba okende. Bazana mbongo organiser élection te yango ba bandi ko sala biloko wana. Tant to banda ko boyaka, mikolo zo pusanaka, oh voilà bisote damuka. Mbongo organiser élection zate. Baza prêté pour l'élection. Bakize président Eli Martin Fayulu que aza prêté pour l'élection mais il est en kena lisala la bike non o lingo lingata ta lelo élection fait ça et ça o ya ko sala l'élection te peuple a se prendre en charge to kozana balabala c'est parce que c'est la constitution qui nous donne cette occasion ya ozana nzela to kitana nzela par rapport à l'article 64 ba romono ba mona na kata lisala ko kitana nzela yango nde ko la pena solution pour na tina peuple congolais maman na mboka nyonso le peuple est souverain. Peuple aza souverain na mboka nyonso peuple aza ta likolo ya constitution peuple aza likolo bakambi nyonso omoni baza bana misala ya peuple soko alobi te e bon constitution na votaki yango mais peuple yango pas conduit kana même bakambi wana boso pesa bango maloba tant bakoma kono babaluka bilo bolande bango le suna simasi awa ezali bongo te papa mama nanga soko otali 10e ri de pesa kauki batu bazalaka sute babase de mono se kauka ezali sute. Tu vas comprendre que non, bazana désordre. Changer de place. Bazana désordre.
Bazana désordre, ba changer place na kweni. Ba combattant va comprendre. Bazana désordre, ba yebi bien que désordre na bango ba sa élection te ba ko rater. Ba ko tsanani. Eloko zo bangisa bango ezalini. Ba kamati mboso. Mutana ménopause scientifique. Maël c'est comment na suka reproduire sous œuvre intellectuelle te. Ba tieye akoma ko kende a la campagne pour na Chilombo na ka songo na awa na kwangu. Pendant que ye na kwangu atonga ndako te ka simboso a reception. Ba kamati Tata Lambert Mende Koko Mende. O asana ba gouvernement nyonso tu hier obattre campagne pour na Chilombo. Mende obiso to boya. Mende obiso lingate. Ba zulu suba ati lukwebo. Ba tie wana. Ba tala bato équipe Arsenal bato ba robeta match pour na Chilombo à son deuxième mandat. Ce sont des gens oyo baza ba abruti politique, baza bato déjà baza na ménopause politique. Ba ke na retraite. Chilombo baza ba candidat. Donc soki alinga yo ka sonité. Boye bisaka déjà. Akobima na 2%. Soki alinga ka sonité a 2% parce que le peuple a déterminé une élection sanction. Oyo akoya sa campagne le roi député, a sa campagne député au parlement. Il est mort à côté na peuple, a expliquer peuple na musala ni ya saïla ki na kata parlement. Matondo mingi mwana mboka to bete pe lisolo ya sécurité na mboka na biso pamba te to ya kuluna na Kinshasa ezo mata se ko mata na ki victime ya ko commettre loko ngo ba botolinga sac ba botonga biloko nyonso avant-hier na 19h s'il vous plaît na ville province ya Kinshasa alors que ba o ba kenda ki kanyama kasese na minute ba komi ba bâtisseur ba komi kotonga pe bazozwa li foot na bango ozo mona te ke ba kubaka ba kuluna ngo ba kendeka kanyama kasese ba ke koyeko la musala mama wana information ya 10e ri. Et là, on dit que Koulouno Bakanga a gagné c'est saloni déjà. Ou après si peuple congolais. Massango est comme combien? Oh baloni Massango na gagné c'est bientôt on reçoit Koulouna foufou. Tinde aux alliés Massango est comme 6 000 francs. Mais Massango a gagné c'est exact, ça l'a répété maman ça le kuta. Bana wana bakenda ko sala kisoda. Mais là comment ça kunate? Et là on peut produire au banc école exact batongi pe le komoroté. Bana wana bazali na bango bana moko boye l'état yeba kité politique ya mabe manque ya politique ya cohésion ya visant organisation ya jeunesse ezala kité bakamati bana bato akena bango kuna na zamba kuna bakomi plus sauvage koleka balio na kati ya zamba donc kuna place bakei basala eloko moko te bakomela bangi balamuki bameli bangi balamuki kisoda yango wana baosala siko tolobi nini boye olie batindaka bana na kanya makasisi. Il faut l'État soit responsable à organiser jeunesse, à mettre en place la politique cohérente visant l'organisation de jeunesse. Jeunesse à Sala Moussala, jeunesse est à la peine à l'aise. Donc, ceux qui sont allés bloquer au Bongo, nous avons dit jeunesse c'est comme utile. Banawana, bazali bato bazali inutile parce que bazo utiliser bango mabena dans la société. Boule mutabota mi na force nae, akoli na force nae, akufi na force nae, asa nangolo romorote. Bango pe wana baboti bana ebele basi ebele na kiyanke na bango baboti bana ebele bakoma déjà ba parents aza mona na ndako makoma déjà parents aza na ba responsabilité et si ka kozwaza te yango ko melanzela ko botola lo botola yo saki wana donc ezali problème d'organisation et l'état soko eza sérieux l'état soko ye pena po ebongisa mboka ba bilisika o l'été betaka ba setende bisika to lo ba wana c'est ça la jeunesse et l'espoir du pays il faut qu'organiser jeunesse en mettant en place des politiques cohérentes. Mais yozo boya ke ba kulula o bakende kanyama kasese bazotonga te wera sona uti kuna amoni quand même que ne ba jeune wana bazui conscience bazotonga pe misala ezomona na baza pe rémunérer wera sona uti wera sona zali partisan ya baati lukwebo azali na kati ya union sacrée wera sona pe ke aro sabisoni leti wera pena sabisoni alors on bana bisote. C'est un aventurier qui s'est évadoué dans la nature boye. Atambola à longwe koto pa kabila. Asali campagne alien bongo. Politique wana ya kolwa oliaka mbongo wana yango zo mona tokete. Tala ba musicien malien. Ba éveiller population na bango na makambo etali mboka fo tambola boye. Tala ba musicien burkinabé. Ba yembi banzembo patriotique pour moto akoma na niveau ya repenser que mboka o biso génération photo bongisango biso awera koyembela biso bolingo na ba erreur français belé na kati ba phrase nae wera to kolandeli wera c'est pas un modèle asa modèle te wera c'est pas un modèle wera pour la jeunesse n'est pas un modèle wera botaka na ba danseuse nae ça modèle te wera pour na biso un modèle te
donc oui bakotanga été toza toujours na matali sécurité mboka la biso mopanzi ya Lubumbashi kuna pe baluswa baza menacé na bayi o militaire babengi bakatakatanga bazo s'infiltrer na kati ya population na ebite mapinga ya mboka la biso bakoka kosisa likambo la ya révolution kuna na mboka Lubumbashi ou bien lolé ndeko na koyebisa yo eza manque autorité ya l'état Mobutu azalaka atato finga Mobutu moyibi longwa na mboka Tshisekedi akosi peuple abo tolandi Mobutu tobengani Mobutu simanango bango bayozwa pouvoir lelo ba le côté Mobutu tanga zaka mona abikeno soki boyebaka oyo ekolo e représentaka pa nanga mais bolobaka le côté donc moto il faut ekolo comme respectuer tango yo kamati okeko za Burundi oyena na kata mboka na yo même monsieur aussi sur le guerre hein oyo keko kamata bikolo mususu ba Kenya ba aussi sur le guerre ba Uganda ba sur le guerre Maman, moto nyonso akomona ke boza faible. Na kobenga ba Uganda na ba Burundi na bayaka na kati ya Congo et l'accent était kaka déjà séquelé armée na biso. Même ata fourmi a rotake biso a boto na biso mboka. Bakatakata ngozotanga bakatakata ezali ba groupe ya ko anéantir facilement. Na ba kodeko na bakatakata wana Mobutu abanosa ba jeune ngote. Mobutu akotinda 15 soldats bakiti na Rwanda babotoli ebemba biarimana sikoyo pona ba groupe rebelle mike na esamani musée apesaka bango intimateur apesi ba rebelle nyonso tabike oyo kokosana na kobalola la guerre sera longue populaire ebili solwana l'état ou bien armée ezali bisika bon moyalité evandi lelo boy Rwanda ayebi nombre de minduki tozala ngo soki Congo azanga hélicoptère Rwanda ayebi yango Uganda ayebi yango Burundi ayebi yango soki bazanga char ayebi yango soki bazanga munduki te Rubunda ayebi yango donc secret na biso ya armée toteki yango na bapaya yango armée kokoma fragiliser na fourmi ya koluka attaquer armée net dossier ya bakatakatanga wana pour mettre fin à ça afin que population luswa base à la paix kimia qu'est-ce qu'il faut faire yo attaquer population congolaise okoloba okoteya okosenga na bakonzi ya mboka ni renforcer d'abord la sécurité bisika wana surtout renforcer sécurité wana avant de renforcer d'abord il faut kolukana ko rémunérer pe soda malamu mutu pasa musala donc tolobi rendement eza fruit ya formation na rémunération moto a rendement malamu so aza bien formé pe afutami malamu moto afutami malamu te moto yo azu formation malamu te a rendement bien te commencer par la formation de la militaire ko renforcer sécurité kuna ko tiela bango mbonga malonga prime okangi 20 katakatanga et pe simbongo boy ozi boy équipement voilà et là comme tu as le logiciel aussi le logiciel de base bazawana logistique kemba bako bunda bitumba kosila donc ça c'est simple et là ko wana ça simple zo senga ko futa batu malamu ko bakisa salaire nani ko bakisa ba munitions ya bateau dans armement ko zo faut former ba malamu makambo na katakatanga ezala ngolo komote matondo mingi toyoki ete na ngambo la mukabo za na magazo ko bongisa mokolo moyenga oyo ezali ko ya liboso na ebite ezali sous pré-campagne ou bien ça ko benga population ko kita ko défendre article 63 64 ou bien eboza na message fort nini oyo bozo lancer na population mokolo ya dimanche deko na ngai na ko ebisa yo soki ezali pré-campagne za otilo mba otosa na mbujima ikuna oto senga ba voter biso to sa pré-campagne te biso to na cadre ya redynamisation ya ba parti na biso politique dans le cadre ya ko éveiller peuple pour na mibu ezali ko ya to lingite ba yiba biso pour la 4e fois élection ba yibi biso élection ba la misa tout epesi biso sagesse o ba ba le poto l'expérience m'a rendu sage to monique clairement que non turo yo to ko kenesu na pa wana te yango mon to bandi déjà ko armé ko redynamiser bah parti na biso de la base au sommet de sorte que ceux qui te bêti mbela motonyo se siga zale ba keno mbela eleli eza pré-campagne te biso to banda déjà ko sala to banda déjà ko préparer élection na kati ya mboka oyo banda mokolo oyo ba yibaka biso mapono victoire mokolo wana biso kangaka maboko te to zalaka déjà na préparation yango moni fruit yango ezobota Mwana mboka Martin Fayulu auti na province ya Mongala kuna précisément na Lisala na ebite message nini oyo ayena ngo outa kuna mwana mboka d'abord en Lisala akeko pesa batu musala boloba ke non moto opposant résistant pesa batu musala te akamati radio communautaire batu bakosala wana ba congolais apesi yango cadeau na peuple ya Lisala
Et kuna, oui, comme on a radio Lamuka. A komi kuna, a sa il sous lika mososu. Ya makasi. A ebisi peuple, boye bate, mboke kufate. Mboke kufate o alingi akufa na ye amika ngasinga lakini akufa na ye. Donc mboke kufate. Po mboka se kufa moto okamba bato bakufa. C'est kaza président ya bato bakufa. C'est que Chilombo akena morgue akekamba bibemela kati ya morgue. Parce que mboka ba vivant ba ko kamba yango te pas moto azo considérer que mboka kufa. Yango président Eli a clarifié en clair. Et prenez-vous en charge bientôt là l'application en téléchargement et article 64. Donc les éveillent la population, les élo comme côté. Donc tant qu'il y a un message à Memi Moussala, après si éveille, à telle population la politique à Mikolo Oyo, désolé cas. Et puis en plus à Bouki Babarage na batonyo sur la fongola munoko balo baraka. Président Martin Fayulu, président Tchangu, président Kinshasa. Les lobos Elisala Bemba Kuna Kao. Oui, ndeko nangai. Donc président Eli appelle si bango programme, appelle si Moussala, appelle si message et koka kiwana azoki na kati ya Congo. Akangisi batonyo so munoko balo baraka non, il n'a pas la population bazana simana été. Nous devons comprendre que non, c'est lui le choix du peuple, il est un symbole de l'unité nationale. Ah, Bisika Moïse a tiré les trous, voilà, Biso va Colombo Katoye, Martin Fayulu est congolais, à qui par équipe Mbokote, Congo Nyon Selingae pour voter. Mais la Mouka Nungu ezali entre président élu Martin Fayulu et le sous la Mboka Adolphe Mouzitu, il paraîtrait que nos bazana mésentente moko ezana ezo sa ke bayo kanate pour aller que moi la Mboka Martin Fayulu à quel sala yemoko tomoni ba membre ya nouvel élan kunate ezani est-ce que ça ndenge to que la moto le kuta monene o balobaka le kuta monene na Kikongo balobi luvunu na Chiluba balobi kadiosha. Eza lokuta makasi ya commenter côté. Mwana mboka Adolphe Mouzitu azali na parti politique ne tobengi nouvel élan. Ezali autonome. Ezali parti na ye, ezali pe na choix ya mettre en place ko présenter ba candidat na dimension de son échéance électorale. Donc ba représenter ba candidat na niveau nyonso comme un parti politique. Biso pe décider, nangambo pe décider boye, eza pe parti politique autonome. Tous ont le droit de représenter les candidats dans le parti Nyonso. Si Koyo, et là, comme tu es allé, maman n'a foyé pas. Et là, comme tu es foyé, c'est allé que Adolphe Mouzitu, à Kabouanité, na Martin Fayulu. Il y a que ça la diplomatie extérieure, à la France. Président élu Martin Fayulu comme coordonnateur, il y a la Mouka, à Zaliawa. Bataille de pèse pas, c'est ça, les bango pour mon église, c'est tondi. Fayulu a créé Mogo, Kabouane Mouzitu, t'es. Président Eli Martin Fayulu a Kenda Ikuna. Non, président Eli a Kenda Ikuna, d'abord, dans le cadre décidé, et deuxièmement, comme coordonnateur, il y a la Mouka, pour réaliser la base. Pendant que Mouninga a Azaki Nangambo, il y a France pour la diplomatie extérieure. Donc, la Mouka est alliée à peuple. Toloba Kayango, Fayulu na Mouzitu, Bazabana Misala à peuple. Moukoloma Kotenga Matokolande Nambango Kimisai. Le peuple est au Karaneza Boy, au Télémélaï, au Kimisai. Tokolingata Mboua Morobo et à Congo Kambabiso. Mais, Moutumoro aux la traite, à Bimartraite, à Kambiso, au Lanemba, au Bengalai. Matondo mingi to komi na suka ya émission na biso mokolo molelo Hervé Matata message clé na bayenyo so batu baku ya kolanda biso en direct ya Vision News partout dans le monde. Message clé na ngai ezali que ndeko toyeba ke biso ba communicateur à la Mouka ba komi ko lukisa biso makasi. Ndeko Molopwe azali na kati ya Boloko ya Samabele asali déjà aux 3 semaines. Azali kuna to ko landela Chilombo commissaire prisonnier politique privé na ye. Biso yo ba utaki ko boyebi ba kotela biso na bandako na ba 2h30 heureusement bakutana mupepe eloko nzoto ba kanga mupepe apamba. Ba deko mususu ndeko junior ba ndeko tout oza vraiment na sécurité makasi. Alors to senga vraiment soutien. Mon ndeko Molopwe ekutana na likamboni parce que ko futila na ndako moko boye. Oyo moto wana za taliban. Mais soka zaki na makoki. Soka ke makoki akoki na ndako taliban te. Donc ça dire to senga na biso nyonso bosunga combat ya peuple à travers ba communicateur parce que biso ba communicateur to komaka na matoi ya peuple direct to pasaka ba message direct to sengi pe lisusu na peuple congolais so ya la Mouka liso likolo na liso le baba yanke veille na bango donc biso to kotambo na bango
liso likolo liso to se protéger mutuellement parce que ba comme une idée ya kolongola ka ba leader à makasi vraiment eza pas sinde ko ngai na onyo so ninga zwa asunga résistance na nzela ya nyoso mone okaba mai polo nyoso pesa mégaphone tout numéro za semoko plus 243 81 59 28 392 plus 243 81 59 28 392 wana zui la résistance à travers Hervé Matata Mobundeli Yamboka. Matondo mingi merci na yo po toi ki libaku ya kolanda biso e bandeli kino suka na tina kozwa mai matali politique ya mboka Congo RDC. C'était là l'émission Masolo ya mboka eza présenté bongo na bino Cadet Mouswamba Sugashu la patriote so ki zambala liboso ko bosana ko s'abonner ko liker pe ko partager ba vidéo na biso te là je dis encore un grand merci à mon vieux Roger Louma depuis Paris et aussi mon vieux El Chantomo Kaspreza ou Bilek Manouk de Kimbateke mon vieux ba salut na yo pe lisusu ozuli bakuya kolanda biso ngana bino tokutani balasima ezaki bongo na sima ya Bilili Gauthier Nzola Tima sous la coordination de Trésor King Boukele sans oublier aussi le grand réalisateur prophète Nzita cette Nzita à la faveur de l'Éternel la grande équipe Vision News oza ko accompagner bino afin que ba information pe ba actualité et comme la bino na banda ko pe biscuit possible ko twa botika la malamu tokutana bino à la prochaine. Mbote oui Mbote maman journaliste bonne santé. Ah, santé ça moi bien. Abonnez na biso partout dans le monde Vision News Télévision bazali kolanda yo en direct na mokili mobala minute o tozobeta lisolo na matali sécurité ya mboka Congo pamba telelo oyo insécurité est commis partout dans mboka Congo na ebité yo pe en tant que maman pe congolaise na ebité ozomona ndenge nini cause ya sécurité otope solution tokoki kozwa pona tina kosilisa insécurité na mboka en tout cas pona ngai na moni pona tosisa insécurité na mboka na biso eza basoda lelo ka liboso na kobeta sete eza mpona basoda oyo bazozwa mbongo te bazosala musala bazozwa mbongo te ekotina bango basala nini ekotina bango population bakoma bilanga na bango bakoma kobotola population babiloko mpo nini azwaka mbongo te mais soda oyo soki ayebi ke bafutaka ye azwaka mbongo akosala musala na ye lolenge mami akosala musala na ye ndenge ya bien mpo ayebi ke te so nakomi le 15 le 20 nakende ozwa mbongo na nga na banki akosala na kimoyibi te mais lelo tokomi na insécurité kokotela bato na bandako bamakambo ebelebele mpo nini soda azokomérite salaire na ye te neti lelo tokomi na problème tokomi na dossier mosusu ya basoda oyo baza ba-NI banouvelle unité basala nini batika mosala soda atikaka mosala te mpo soda ayebi manduki soda ayebi kobeta manduki ayebi rei akoki kotika mosala te fo bazwa basoda wana batinda bango bakende formation ata recyclage ata na Kasangul ata na Kibomango partout ata na Kitona batini bango bake recyclage à partir de recyclage kuna basala nini salaire na bango sala nini ebandi kobima un soda ko na recyclage kuna azui formation azui bapesi formation kuna na nini na Kitona bien na Kasangulu soda kokoma kotambola lolenge esengeli mais oyo kozala ke basoda batika ide wana oyo balobi ke basoda batika musala en tout cas eza ide moko ya mabe po tokokoma ba criminel ba kokoma ebele po basoda ebele bakozala ta ba 10 000 personnes oyo bazwaka mbongo te oyo bazwaka mbongo baza mokie oyo azwaka mbongo ayebi ke ata na kofandi nanga na ndaku na kosala nini sanje kokoka na se nini nake kozwa mbongo mais oyo azwaka mbongo te azoblige chaque jour akende mosala isifo zwa matembele ya nini ya bana na ye yango moni moyibi ekomi makasi makambo ekomi ebelebele na minute toloba boye na mikondo à partir bapesaki mbele ya basoda oyo bazwaka mbongo te ba-NI wana banouvelle unité bazwaka mbongo te soda wana tala aza na population na ye ebele amidi embiki akufi po atali charge amidi embiki parce que balongoli ye musala c'est ça soda wana amidi embiki parce que balobi ke atika musala asala lisusu te atali ke aza na charge ya bana mwasi azali bandeko bazali akolesa bango ndenge nini amoni ke teme na place nafanda boye nakufa na ngai po pasi oyo esala nini esila donc pour la sécurité ekota na mboka il faut kofuta basoda malamu yango lingi koloba mpo na sécurité ekota na mboka il faut basoda bazwaka salaire na bango ndenge esengeli mpo wana soki basoda bazozwaka salaire na bango batindi bango na formation mpe bake recyclage wana kimi ekokota mpo soda nyonso ayebike te nakokosala buzoba te mpo nazozwa mbongo na nga akosala mosala ndenge esengeli mais soki azozwa mbongo te nde omona ke
passe oyo tozokoma na passe po to basoda oyo bazwaka moto bakokoma bacriminel bakokoma kokotela bato na kati ya bandako po yo tikisi ye mosala ayebi kobeta manduki eloko nini ezangi po bakoma bacriminel saka bakokoma bacriminel. Merci beaucoup maman. Mbote mbote mama bandeko misusu bazoloba ete basoda nde bakomi lelo oyo kokoze insécurité na kati ya mboka suite ya ke baimpayement na bango bazofutama bien te. Est-ce que yo poso parti ozo comporter idée wana na bango? Bon, merci maman journaliste. Insécurité koti na mboka pona nini nanu armée na biso eza mabe. Mabe ya armée na biso ezo bandani na bakonzi infiltré baza pebele. De 1, zwana no policier ya Rwanda Uganda bazofuta ye $400. Policier na yo ya Kisasa bazofuta ye 160,000 140,000. Tala équivalence wana intervalle wana $400 na soda étranger. Na soda ya mwana mboka bazofuta ye 160,000. Ata yo kosepela. 160,000 équivalent ya $80. $80. Tala na libota yo boti bana mibale bana na yo. Ya yo zolatisa bango varese na bonane. Oya mutu mususu wana uti soki wapi ozolata ye ba complet ya dini. Mwana na kosepela. Akosala musala malamu. Bonane eleki awa. Soda azu ata lipate. Azu ata sardine pamba te. Akosepela. Yango wana nazoloba boye. Na obenda matoi boye. Omoni bakonzi ya mboka. Bakonzi ya mboka bino bato bozolinga ke peuple congolais a souffrir po bozokanga mbongo ya gouvernement bolingi kofuta basoda ya gouvernement te et pourtant armée na biso bakonzi ya mboka banda kaka na ba général ti na ba colonel ti bakonzi ase bazozwa civil apesa ye $100 akomisa ye policier mutu wana yo liaki $100 na ye au commissaire policier lelo asali 10 ans na armée azwaka matricule te carte militaire azana ngote mutu wana lelo longoli ye na armée akoma nani mutu wana aboti na armée na la police ayebi azana carte te azana matricule ya l'état te oui bon siko yo longoli ye na armée akosala nini otindi ye nini te eloko wana to permettre ngote eloko wana to permettre ngo te. Et donc, ça a un inconvénient. Les lois, on a nani ya. Policier, groupe de policiers, on a bengana ki wana. Moko midi mbiki pona nini charge. Amon charge azana ngo moya ko lesa bango. Ezate mama na ya boti na ndaku mwasi na ye na bana moya lesa bango ezate na butu amiche singa akufi. Ozoma babiloko wana. So tozwa armée na biso na ndenge mobutu alinga atika kiango. Eza na la police, eza na FARDC. Bazo basoda na biso Congolais, la police, bamema bango recyclage na Kitona na Kasangulu po bazwa matricule à l'état yeba bango basala misala bien. Toboyi makambo insécurité lisusu za sous grave. Po tango batiki bango ndenge wana. Kikuluna bango baluka ki bazolboya ekozonga lisusu makasi. Kokotela batu na bandako. Mama journaliste yango wana nazoko be yebisa yo. Insécurité batu bazokoza ngo bakonzi na biso. Bangonde. Merci beaucoup papa. Oui. Mbote maman. Toto beta lisolo ya insécurité na mboka Congo, ba misusu bazolo ba ete ba soda nde ba kombi pena ba vrai kuluna ya mboka oyo pamba te ça par manque ya salaire o ba so soit mukie ou soit bezo kokana ba charge na bango te ndezo mema lisusu insécurité na mboka na ebite yo kolobani na tina ya insécurité. Ya solo maman journaliste likambo wana ezali bongo. Faute wana nyonso tozo pesa ngona nani na président ya république. Tozo pesa faute na président na Tshilombo pona nini? Na tango musala ezali tata na mama na kati ya mboka. Bon soki mutu azokosala te ezali pasi soda azokende kosala musala mais aza na salaire te suku na ya kosala nini ozotinda ye akende koboma akende kokotela bato biso na Rwanda Burundi Uganda oyo akomsi bango ba commando na kati ya Congo akomsi bango ba soda mo special na kati ya Congo ba soda wana nyonso bazo formation wapi na kati ya Congo nina zozanga problème ezali kaka moko azwa salaire ya ba soda abongisa azwa équipement asa nini abongisa soka vandisi situation wana makamona nyonso ekozala te
problème nangai oyo nazo yebisa yo mama yango yo. Bino ba journaliste boyebi te. Biso nde bato toza ba peuple tozo komona nini ezokoleka na cité. Tala na veni. Chaque avenue siko soko tie tembe na memi bino tokei. Chaque avenue ozomona 2 ebembe, 3 ebembe, 4 ebembe. Population congolaise bazo kufa pona nini? Pasi. Comme exemple, ngai awa nazo kozwa kira kinini. Mama, na kati kira kinini tala libumu na ngai. Tala libumu ndenge zali. Ozomona libumu. C'est-à-dire ba konzi ya Congo bakomi mayanzi nazoliate na kati na kweyaki na kati na lobite na ya kufa na tiki na vanda kaka ye moko nza mimpungu asa nini akamba ngai bakonzi ya Congo bakomi mayanzi bakoma bakonzi ya Congo bakomi mayanzi na to bakomi mayanzi bakoteli biso bango ba ya minene biso tosa nini tokonda bakomi mayanzi mayanzi o bakotela kabato na makolo ali sikoyo bamela biso makila na mai bango bavimba biso tosa nini tokondaka me suka nango tokozwa nzete liyanzi oyebi nde balokola liyanzi na liyanzi na lokolo ozi nzete otie songe olongoli liyanzi wana na tango zolongola yango akoza lisona bomo te ifalo luka mayo sanini otumba ye oboma ye otobola ye poasa nini akufwa bakonja Congo bazali bongo mayanji yango nazo koloba mama esengeli tozala en collaboration donc tozala en collaboration étroite entre population na gouvernement mais tozala en collaboration te puisque biso to vota ki bango te biso de voter ki bango te yango wana moi toza la collaboration exacte lokolo ba yiba ki bokonzi ko yiba bango pe bazo gérer bokonzi na bango na ndenge ya muyibi mais biso peuple to lobi boye peuple aza souverain nyonso wana itika na maboko ya peuple ezali peuple ya kala te peuple ya lelo yo mama la vie c'est rien la vie c'est quoi la vie c'est rien o toza nango toza déjà na kufwa soko yo tsenga manduki boy ndoko bomingai salini toza déjà ya population ekufate bangonde bakufwa bangonde bazoboma biso na makasi mais lokola tozolia te tozomela te bazolinga tosa nini tokufa mais tokufa te bangonde bakosa nini bakokufwa. Merci beaucoup. Mbote tozolobela likambo ya insécurité oyo ezali ko régner pena la mboka Congo RDC na ebite pona yo cause ya insécurité wana ekoki kozala nini? Maman journaliste olobi bien obi epoka moi Mobutu azalaki tomona yiba soda na biso kutu bazalaki na bango awa tomona yiba DSP tomona yiba beret rouge ya seta ba gendarme tobenga bango ba gendarme olelo yeko koma la police mboka ndenge Mobutu amemaki na basoda na ye tomona yango changement quand même ata bana botela bato bilanga na biso ba civil mais ezalaki na ona ndenge peuple kutu musazo tamona ye oma kutu teke no batindo keno kanga mutu aza place wana o menacer ye na ndenge moko oneka bomi mutu gendarme jamais lelo bokoko zo biso ba unité moko bote biso kombo la police et la police wana ta mutu moko to obatanga pe kutu bamutu tanto bazate poto mo ba policier baza kuna kati boba uta na armée Mobutu tia ba gendarme akala olelo ba juge moi to agrade mais lelo olozo mona kasino na kati olupango zo tenir lata ayibine musa armée te ayiko koma kata balabala ngana policier ngana ba menace bonaboy lelo ata leta na bango ngozo futa bango te erreur na bango moko lelo ba obisa civil wa civil salabo policier mutali boto wa ko bimela yo ko bomela yo ko beta munduki kuzo mweke ata bafuta bango te erreur bango na ba konzira bango po moko eta na boko bango bango alobi keno biso da ba konzi to na kati na bino ba vivre na ndenge na bango na part na ngai kuna zo makano na famille ba soda o mo ba sofrir pekaka po erreur bango mo armée bomo mboka na ndenge sengeli mutuma mo mlepso mboka na sengeli zati to mboka exemple a so to lobika ke to mboka a mutali boso ba kotinda policier amele ta maïté presque yo kengela mutu ale ata moli pate mais azo luka moyen asa la civil nde ko na mabe bango ba c'est les forces na côté armée na bango côté salaire na bango ba se défendre
nde bazo koluka pa na biso baluka pa bakonzi wana eza mokolo moko boye epoko Mobutu DSP oyo bere rouge na 7 awa batombokaka mpo na mbongo omwa piège ekotaka piège ekotaka basoda batombokaka bayokani kankokolo 7 wapi bafutama malamu badeklare mpo bakonzi na bango tozofutama te ndenge nini baluki bandako na bango boluka biso ndenge nini tozofutama te bagénéraux oyo batia 7 atomboka wana kankokolo piège ya kosalama masasi ebetami awa yango babenga civile ale kota mpo na nini kandesa bango lifuta malongo eza te kolia malongo eza te. Merci beaucoup papa.